2022, en tout cas, dénonçons nos vivants. Trop, c'est trop. Makam. On sous le on a approche pasteur Moïse, ben on a ton la téléphone, bi approche pasteur Moïse. Bino makambo bozo sala, bi ke écouter bino cher. Boye bango, bo changer langage kala mingi te. Makam. Mais ngalo konde na ki passi, abi ke ba triquer téléphone na ye, ba preuve no so. Mais na bomi bisoti. Makam. Pasteur Moïse a quitté le roi ande ba boka Satan na se. Nde modèle aye. Ay kana la coste la jean. O ma la ni déjà makambo bandi. Eza suka, ba bino abi ke moni ne debla kitanga na colère makasi ne aye na kanda bongo, siko to yebite. Makam. Eliane, eza nini ko mama? Nini yango mwana biso eza eloko ngo eza nini pe? Eloko ngo pe likambo ngo eza nini Eliane? Pesa na lupe biso business, papa le lisi ngai na ye témoin na tanga ma misu. Siko preuve ngo eza api. Makam. Lisono ni tendo te o. Kaka na koloba. Naza ba preuve, so ba tie miko. Je suis venu pour sauver les hommes ngo qui ko sauver kasi bimisa preuve te Eliane. Eliane moi ça m'a cocaté dans na moi nazo cocaté luka la preuve na malam pardon Makam. oli kama muke so ba na Jésus preuve exacte ba kanga papa na ba kanga mama na ba kanga ye moko tante na ya le baki baza la prison parce que ça diffamation Makam. Tant Philippe na bien oza mutami beko ba beto lisasi. On a dit que tu peux faire déplacer médecin de Ngalé Matinda Kunae, faut en chicon. Comment on appelle Noro Philippe? En tout cas, Noro Philippe Limbisa, on a peu bousculé ça la montée. Makam. Il y a ça, on n'est pas un médecin, papa, son salisation, quel en 2022, en tout cas, dénonçons nos vivants. Trop, c'est trop. Makam. Et voilà. Merci beaucoup. Merci na balandinyo so ba mesana Rolanda biso, balandinyo so ba mesana kota la biso na Congo Mobimba TV, Congo Mobimba TV officiel. To sala mambo etali kala nene bisaka bino mambo etali yango to yaka koloba liboso na bino na ba etando ikenio so botala ka biso ba apprécier ka biso to kota ba bandaku. To ba mingi te biso to ya na sima actualité, to ya na sima analyse, likambo eza ko leka, eza ko se passer yango to ya koloba, yango to ya to so lango mambo etali yango lelo. Tena mabedi aza lisusu na business mbembu po to so lana likambo po business mbembu ala ki trop Eliane azongi si boy Eliane papa zolo babo solo Eliane papa le lisingai Eliane pourquoi comme ça Eliane mais lelo ba ki pasteur Moïse Mbia Kimi pasteur Moïse Mbia Zate pasteur Moïse Mbia Koyate Interpol faut interpeller mambo tout ça la mambo etali na mambo etali wana to mona lelo pasteur Moïse Mbia to mona na ba Instagram to mona na ba réseaux sociaux akiti déjà mabele mame akiti mabele mame dimanche déjà na betele za sombe sou kabisanga. Premier kit 6h30 à 10h30. Deuxième kit 11h30 à 14h. Pour eza sombele sou kabisanga batu nyoso ba invité déjà ba chanteur de l'Éternel eza mabe mingi. Yango na so lana na business mbembu. Oh papa le lisa ke papa be Eliane ale lisa ke pinzola business et kiti makasi. Papa le lisingai papa le lisingai. Bonjour business. Bonjour Tania Mabé Neymar de la presse. Bonjour Naba fan surtout ya Congo Mobimba TV. Merci pour l'invitation. Donc to ko bali kambo tinati. Donc to ko bango ti mo ko ba kaka cha et sili biso pe to tiki et ba fan ba excuse biso to ata mama neto na sentiment te. To ça l'émission mon abona c'est ya moi. Ngai miso ngaso moi beti yango ele ma miso kitabana na problème a miso na ki mrande balinette. Wala banda bo moi nga même maman nga yebi. Ba ki mande balinette ko soki moi ezo nga trop na miso ezo swanga sko. Pona ko servir bango futola ta to ya kaka sko na osala ndeni faut ba ndimanga kana na ya miso. Na moi esa yanga ta basoki na bele awa basengi bango ekoma bozanga bisenga senga mbonga kisita muso ekozala te alors batika ngai ba comprendre nga la linette baluka pe ba mona bilonga mama basa na ngoni elonga ninja condor emona na te merci beaucoup au banzé le ninja condor emona na te mais yo bat balinga ba mona elonga kitoko sala bango bien et c'est pelisa ba mais business mbembu tozo yaka na mambo etali tozo lobela ngoto ndeto lobaki to lobela ngo tinati lelo business mbembu to solola ki la fois dernier que Eliane tomoni maman na ye tante na ye papa na ye baleki et pas papa Molière tout ça moi résumé mon ke baleki papa Molière balobi papa sengi ba avocat papa le lisi batu na bandaku y compris yo tangisa ki mama misko ka papa ndanga zoloba to vandi o balinga baloba balobi papa Molière a défendre bango apesi bango ba avocat après cela tomoni Eliane
asali conférence de presse kosa conférence de presse asali tomoni avocat na ye mopanzi tomoni mwana pasteur ngala si mopanzi toyeba non te yebisanga yo oza mopanzi sango oza journaliste na likambo nezo kende to banana première de choses omoni likambo ndeni pop olelaki pe na maya miso pe tangaki voilà na lela pe maya miso tanganga parce que koyoka papa Eliane aza pas mokola ko kota ma bêtise monte sans pour autant aza na vérité na ba preuve. Alors, balelaki biso société mission to nga zo côté Eliane te pas appelé moi mabe mais non côté la kaka na zo ki para papa na ye comment moi mo boye OK luka makambo na yo papa na ba pétrin inutile papa n'est pas ko ça appelle tension pas quoi il pas kufi pe dossier de la justice papa na kufi to lo ba ke sili après le bilan to ko ba sali conférence de presse mais comme conférence de presse on a tati na on te prendre Eliane que dans sa conférence de presse non bo ça la confrontation na mututé même pasteur Moïse aye bo sambité et là au moins sambité c'est pas preuve non mais c'est pas la preuve il fallait pas kende na nous ba sambi so ba zo yo quand justice comme compliqué ba maman encore dire que justice zo pas à Moïse bango bango ba sa conférence de presse pour ba s'exprimer public et côté là bango ba panza ba image partout bon que sa conférence de presse na bo samba ta dossier moroté primaire moi je circuler sous brouillard couloir ndela lobaka balobi ke passer moi si siko dans une convocation té so dans un baté par quand bokendaki botindali mutu convocation té bokeka déposer plainte so ba yoti ke langa plainte faut tindela nga pe convocation pour okaki abakende ko déposer déjà plainte nanda ko passer moi que convocation exacte finalement na nazo babo solo na nazo baloko ya na soki ya cousin ya pasteur Moïse moi en États-Unis il na bi que tis qu'on a basu convocation té c'est convocation mais babilo on a nyonso ba Eliane bazo sala ba l'équipe papa molia pas côté l'équipe bango mais to so baté au juste et to so kende nango ou api pour likambo ne ya moment déjà yepe kino ndire ko ça soma be makasi po lidi mbi ye pas le cas déjà na télé 50 déjà pas zo loba mabe Rose a raison na likambo façon de parler façon de s'exprimer au ko perdre tout au moins muto a raison a la silence du chef et le que l'équipe silence yate mutako finga yo tellement le bâti ba magalo so vandi ka kimia o moins muto ana a changé langage et là na raison pour papa na ya lobi ponga ngala mona na talaki ya Eliane traité papa molé biso no sodebi ke papa molé raza mo ana mokuwa bongo na muto Félix Oze kwa lobaka tebi ke papa molé a ko traiter likambu c'est que likambu atuna ki bango lo bena bon pa yena na télévision a médiatiser yango parce que papa molé a mona ki mbilinga likambu alinga pa mema na télé alinga médiatiser ngote pa molé anima le kana chaîne na ye baleki tolongo na papa na ekolela lela ki na soyeli jour na zanganga kimela mo ke azanga mobola azanga kamolo bateme comment na papa na azanga mobola comment appelle papa Eliane nango pene na mona ki na ne ba ke no se émission azanga ba mona nda ko mo be mona lo sola madeso zanga raté mais ba vie OK soki ya lix exacté mais ce mbongo conférence de presse pour yebi ba journaliste so ba déplacer faut avoir moi quelque chose mbongo conférence de presse et utaki wapi ba journaliste ba zake belé mbongo conférence de presse utaki wapi mbongo ko louer sala ne utaki wapi et puis mbongo oyo ya ko kende ko déposer ba plainte wala ko fongola dossier et utaki wapi adèche micro ba so moni mona so 20000 nzungu c'est que maman nazali et là ne pas affronter pasteur Moïse dans le bako na mission mona sai que pasteur Moïse a baleine pas affronter c'est exemple na bato ba sima na pe osana ni ba otindika yi mais ngalo ko ndena ki pasi abike ba triquer téléphone na ye ba prévenir mais là na bomi bisoti il y avait téléphone Christian mobile ex na ye ba non c'est que pasteur Moïse on vol jeudi alors qui chita jeudi pasteur Moïse qui le to vendredi avec déjà il est là comme le nato ba on se vole jeudi parce que il y a on se vole jeudi car le même jeudi on téléphone ba triquer on est pour le télé page polémique ba triquer ba prévenir ce qui tant c'est qui na prévenir yo oyebi ke likambo ezali kama mokete moto na osamba na chicon ana ba mbongo na yenga na bila affronter moto non ni nduki na faut na protéger on bien faut la protéger faut na bomba yango partout pour na bi ke bu net nga téléphone na na nombo ba ko ba téléphone siko na mitungu sa te pour na tout na Google mu ko na changer téléphone na récupérer na Google na ziblo na fallait bomba ngo au moins tu place un peu comme moi flou si ceux qui net par exemple ba tricot téléphone ba prévenir ce que est-ce que le ban na justice n'est zana sur le bili kambu justice lukaka preuve pour dire que même kindoki justice est bien côté d'abord aller moi na aller que ndeni pesa so preuve après c'est moi là kindoki boké na justice bimi sa preuve bokoyi yé ba so ba question ba bi ke ba triquer téléphone et bungi
siko business même po to ke no malembe non et ça non pas c'est comme ko triquer oh pour ça ba triquer téléphone bilo on se bungi bon tantine oh ba kaza na ba preuve ya za na mabo maman na ya za ki na ba preuve ngo eke ou wa triquer téléphone on les mêmes je passer mbi house of phone Eliane eza nini ko mama nini yango mwana biso eza eloko ngo eza nini pe eloko ngo pe likamba ngo eza nini Eliane pesa na lipe biso business papa le lisi ngai na ye témoin tanga ma misu siko preuve ngo eza api miso jona na takinaki ye bato te ozo bana za raison boye na boye ko kolela papa na nga zo ka ne para papa na zo nga para Eliane na tanga ma miso ko lobela bango likamba boye le kana molière et to lento la mugu suba yibe téléphone preuve zo mona na téléphone comme triquer siko na justice okesani siko yeba te po na mona ya na tipa tomboka ki a pesa po mona likamba muke so ba na justice preuve ezate ba kanga papa na ba kanga mama na ba kanga ye moko tantine ya le ba baza la prison parce que ça diffamation et bébé c'est rap réputation mutu faut pas dédommager mutu bon ça va pas venir se bon c'est près sango même les églises au Kenya biso to Kenya biso ke église ba so pesa tamu témoignage mutu ba illustra comment ba juste tamu panneau j'ai bâti image mo rata pour 2 secondes dès que la conférence de presse fa bâti ta panneau bâti na l'église au moins on va tamu so hotel pasteur Rob Malibanda boko ta tamu panneau mo boyeke là ba vocal ba lo ba ke non tout temps ba preuve na biso mutu so kanga téléphone na salle là bo kanga téléphone bâti lo moka pas à 2 secondes mutu ba to so ta au moins ni wana et ko témoigner ba moïse so la za ba preuve ngo bimaraté le so yeba papa molire ti lelo tozo c'est ba preuve o biso to côté que lien to bien lien on a raison pasteur Moïse oza mabebo na ba photo bimaki mitakala siko ba preuve wana nyonso ndenge ezate boy surtout le banini Eliane aza déjà kokuya pour pasteur moment lobi déjà aza déjà prêt à tout salinga boye pona nini o salinga boye pona nini ba preuve ngo ezate Eliane siko na minute tozoloba na yoki sous le to son approche pasteur Moïse benga na tongo la téléphone na bi approche pasteur Moïse bino makambo bozo sala ba ki écouter bino cher boye bango bo changer langage kala mingi te serrez vos ceintures phrase à l'objet dans la téléphone yango là je papa na likambo nini nga aza ni pour mbi ni pour Eliane nga Eliane na kufa ne cruise pour la tata na alelisi ngai tata lelisi siko tata papa lelisi yo so papa moi na bongisi ba preuve nyonso na téléphone mobile apesa ki so papa na ba preuve te na kati ya téléphone na ye atuna mwa na ye pona so mwa likambo nezo ke tatuna mwa na ye mwa zo kene mabe fe na kota ni pasteur nga na bandika nga lelai po papa na tangisa nga ma miso bitana yela micro po te zanga na motema funa lele likambo na public voilà le to la muki ba preuve vraiment comme ça ba tu sana Nintendo lisana Nintendo te o kaka na koloba naza ba preuve so ba tie micro je suis venu pour sauver les hommes ngaki ko sauver kasi bimisa preuve te Eliane moi ça m'a kokate dazo na moi nazo kokate luka ba preuve na malam pardon parce que habite Christian après ça que téléphone à ça cadeau Christian qui a eu téléphone on a triqué 6 mois na celle en sim blanche so ba celle mutu sim blanche c'est sim les kasute ma conversation na téléphone éthique là on dit éthique na téléphone dazo batoni to comprendre peut Eliane ngo sa net business ni po business akoka ki passe ya papa de fanda ki yo parce que yebisa ngai on ngo sa business ni na likambo yo pour ma motali ça fait trop mal c'est exact Eliane expliquer biso bila on chez exact ba yibi téléphone que le bani kuna justice parce que maman papa ça prêt à ça ba vidéo ba sextape ba photo nyo on est passé Moïse azala droits avocat tosuka wapi na likambo madusunyo soko bimela parce que yabi bango babike ba trick batini muto a triquer ba boto parce que tant on est terre comme des glissants muto peut-être soko ça engagé sima ba boto na téléphone non sani donc je lui on a le mikumba na protéger ngo est-ce que abombisa quand papa mon lien na ba preuve avec la papa mon lien bande ko na bazo ba ke ba triquer téléphone ebungi bo se ba so na preuve mon côté ti ba ki papa mon lien o senga ba preuve ba tika kata ndambu te tant uye ba bimise bolumbu na ba publier ki bolumbu yebi fala bimisa ye so ka na ngata mo côté voilà ça y est toi les Nigériens morobo hey ba congolais ba za bongo te pardon ba congolais voilà ça ba Nigériens ba za la bongo te yoka na ba film ba liaka ba nzete mo bokoko ça ba ba bongo ah on fait ba Nigérien pour ani oh ba bi kuna makambo za ba fille be yoko film ozo désolé ba za la libala pa Nigérien mo abima ko kata sunela mbongo akokite bana bokoko na mo ba bebso ba Nigérien siko na Congo ko zo muta bongo wa comment on va passer Moïse Pendenga Zalaka et là on a peut-être au sein de la liste pour Dieu des choses à l'iboumoune et là ils ont un carte comme un mouquet
bolimbisanga bato bolanda ngai toyebi te toyokanga bamate ya mikolo po tomona mutu so azali bomunene akozala nango mpenza te sikoyo pase moïse azali bomunene ekweya mpe sikoyo mobambo wana monene ewuteli wapi mimbali Eliane c'est que Eliane et bango eza ni Eliane ni passé wala eza film moko ya porno bozo ko atana sete bazo komana se eza ba film porno eza digéré moko boye oh Eliane asimbe loko eza longa mwana te bomona que longa eza longa Eliane eza yete OK preuve ngo sur eza bimisité pour ngani naza boso neti nazali neti Eliane basa musu molumbu langa bike passer asa musu mutakala nanga na tongo na bimsaye on eza guerre au-dessus de chaque tu par les peuple par les peuple justice ka yokata leko condamné pelanga ici pour là ya wanga ya ngana bimisa ko table pe comme ngape mna bimisa tele place ngape bayibi nga téléphone bimi balé mutu okangisa auzate siko yo basambuso boya yo bombi eso zo bange tumbu ya nzambe bange tumbu na ya pour ko sauver ba am alongola biso na bomba christianisme siko to yebite abisa kasi ba preuve ngoti Kamo koti tomoni avocat na yepe mo na pasteur Ngala si azaki mupanzi wana te wala garçon wana mo na pasteur Ngala si ba pesa mo na pasteur Ngala wala ne na yebite na yebite so mo na pasteur Ngala si na yebite bon na mona ka avocat na ba beti lisasi yango sili poto lisasi sili nazo comprendre peut comme le Philippe ozu da kombo ba bi ne so monsieur Philippe Sonne tant Philippe na bien oza muta mibeko na mona pe makamandeko na ngagwe olanga azalaka na tant Philippe azalaka na muta ba IDP so pende soki babeti yo lisasi na nzota moto deya soki elale ekomaka poison nayebi te oyo nga nayebi bato bacontredire ngai mpo soki babeti yo masasi fo basala tu baopere babimisa yango bimisa yango te ezalaka très dangereux mpo soki okomi koumela nzoto ekrea makambo mabe babeti yo lisasi ngai nayebi ke motu po faire déplacer médecin monene de ngale mati ndako na ye fo ozala na chicon komona mpe noko Philippe en tout cas noko Philippe alimbisa namonanga mpe bosu mpe eza na mote parce que ba traité na ndako ba ko traité fa ba bimisa lisasi yango ti soit bimisi lisasi après okanga lisasi comme témoignage c'est nini aussi na liboko soit disant ba yibeli sous lisasi yango ba mettre ah bonne ba fanti ko papa avocat ba yibeli lisasi na kati hôpital to ba ko yibeli lisasi yango ndenge ni ponga so ngata ngaso médecin ngaso papa so sa lisasi okela ngo wapi papa so sa lisasi okela ngo wapi papa opesa lisasi po yango to obimate bon ndaka ba solution na kata ndako ba yiba lisasi genou toki sous lebe koya wa na to zana nene ya o akweki nde na moto ne famille ya Moïse Mbi elobi ke ezaki lisasi te akweki nde na moto siko to kena makambo eliano wapi binesi opeza makambo lokuta siko ndenge ni pe motakala serme yango bimi bakaki pe pona nini likambo zo elene pesa ka biso ba preuve ngo likambo ngo silati ata moko kaka faut contacter ngata moko omona ki ba s'apaiser on sa crise attention pomba na makambo ozanga ye po makambo boso mutu mutasa koli boso makambo leke akokoya tension mona ba preuve wana nyonso papa vanisaki mwana ya mwasi ya tunie mama est-ce que likambo tozo sala ozala ba preuve papa azala ba preuve yango est-ce que papa na ndenge papa za mukolo bongo papa yebi mibeko ayebi makambo nyonso papa boko tika biloko nyonso fata na téléphone mona tu ba ozongo ba protéger pas yebi ke mwana comme déjà na danger akomi na danger mo ba kokuta pena monzimo azala mbongo na atutie pe to asale mabe abotele biloko papa ya moboti o boti mwana no za bandeko to poto bona ki tantine lia nazo loba azo silika ke Mireille to za ba preuve na yo tisiko ba preuve Mireille on peut to mona te Mireille ozo menacer mona tisiko ba biloko no to mona te Moïse balobi ke yende lia na komela ki Mireille message bomoni makambo bo salinga Mireille a répondre ne te ale ko baluka lisusu ke komi ke Mireille azo sa ba menace ou alors nous na makambo to zo kenango wapi business si réellement ba yibe lia téléphone te Eliane na bomi biso okoloba ni kuna po soki lende batriko sim ndenge nini yo za bituma makasi soki avocat osambelo likamo avocat wana za client na ye akozona ba preuve opesa na maboko avocat va traiter affaire ne vous en ba preuve so ba ke sambisa ye objection na batuna kana soki na bende ba tshaka musapi bongo na yebi pe makambo te pona na samba te soki objection soki pe tension soki na ze ba kate so ba lobaka nini le batombola musapi wana bapesi avocat parole avocat mutamisa ba preuve total yango même ba filme avocat ne mutaka na luka ba preuve za nango batela ba avocat ne muta osama yo vano na kiti c'est que so ba yibi téléphone c'est que avocat ne mutatika na ba preuve yango sabine ba avocat ne so ba preuve za te ya te ezali ka pa na ye moko bomba ki on pa boya ki na ye ekoma mbilinga preuve moko te tikali nene ya lobi nanga ke asolola na famille ba auto solola ndeko pasteur mo batika mwana na bango nde ba lobi
que moi ça fait 5 mois passé Moïse a bengana ezaka suna yete asengaka mbongo ne ba pesa ka mbongo na yazo ki mbongo nda comme clip comme ko ça ba chantage so bonde la ba zonga na ceinture ba bonde na mpe yete yango tamso ko inventer makambo to yebite ngala makambo so na likambo ba te abimisa biso ka ba preuve so ke ba yibe téléphone na so ma bomi ba tout so ki ba yibe téléphone wana est-ce que bo pesa passer Moïse raison pourtant on a osamba na yo fundinga oui na sala ki onini alongo sanga zemi basala ngabo bazongisa ane ko bimananga depuis na âge 15 ans na zalaki la ça preuve bokwei pona 15 ans ngopé elle la zala clip soki na 14 ans zala clip na conférence de presse abeza été article ça clip té ezalene abi ayebi mambo clip té ezayé ba kaleza été abi yemo ko abi ezayé té abeza ngaité na sala article ça clip na kofi ba bazana 20 ans té siko comment Eliane na koningisa masoko ebo excusenga koningisa ba face nazo ningisa bongo na vidéo wana Eliane na 20 ans solo moi na 20 ans ngopé oyebi déjà nde batiaka Eliane ngazo kote rapa ngazo ba pona papa na simbi ekutu te ngai la sina ataka kele biso ngazo zanga na para papa papa ka katalika papa le kwa le lisa ki ngai ko zanga na sima papa yango nazo para papa siko business papa le lisa ki ozo para papa papa asana ba profiter oh ba simbisa ki atana te papa papa za na android likamo la mo funa téléphone ke lukana mo na papa o so na papa elle est comme une star babi joue une conférence de presse mo puis quoi journaliste la caméra balande la sima tina donc j'ai c'est là nazo sala bazo filmer elle en avant na kit ba filmer asenga mai ba filmer asenga biloko oli ba filmer na ke so na papa ngabi papa likamo za nini ba yibi sous téléphone ngo ndenge ni bo yebisa biso bo abi ke passer Moïse a kiti le roi nde ba boka ka satan na se nde modèle aye ayeka na la coste la jean o ma la ni déjà makambe bandi eza suka babinde abi ke moni ne debla kitanga na colère makasi nde aye na kanda bongo siko to yebite tata to boleka na poser na bino Vincent na lingi te boleka sangate pardon na boy Bines même to comme ça ko chiter to comme ko chiter pour to zo yebate bines même to comme ça ko kende na aussi les émissions to comme ko chiter ndeza bo lundi déjà makambo bandi Eliane pasteur Momo bavandi wana avocat o avandi avocat pour ba makambo ekoti ba pasteur Ngalasi ekoti ba pasteur Koutino avec bakangi Cité Bethel bakangi momentanément bakangi Cité Bethel et ça maté pour soit dire généralement lobby que Cité Bethel zo même ça vie ba jeune fille mais tomi que le bachaki ba soda kuna so pende to ebité dimanche nga etonga na samba na okena mte na okota na Bethel poto nozo balika mfuto za pena ba preuve que ezaki besoin que ça boy na okena Cité Bethel ngo na okana pe mo nungu na ko sonde donc ata caméra ekota te ata la téléphone au sale te ba peso likamo pesa peso ki nini so ka zapeli likamo ke passer Moïse ça nga sami ke lena ko ici azoka courage c'est ka prison pour ne so mande pas kota ka prison ça un problème te kutu prison so ko ko masixer ko sous makasi ko ta prison ndeni aussi longtemps ba preuve zate lo mo zate so ko ta prison ngo ndenge nini so ka zake si réellement akoy sami akota prison so ba katele mbano obimane ka mais lien pe soki makambo azoba oba azo pesa ba mona yete donc pasteur ana ko samba et que on va écouter bango cher trop cher au de manger non pasteur bakambo de dommage ba ko kanga maman ya tata na yesiko na tantina les gars na molie tanti kuna tena mupanzi pa zane ko mwana te po tantina na courage ba sele ba kolo mona pe ba yaki ba telemi on de ba olu elebe maman na ba ke Moïse ko suka atenga na siko so ezaki ba ko suka siko so pa so ba kwei ba kena likambo trop vitesse omoni likambo so so zali kama mnene omoni ngatane na boso na osamba na muto alekinga avant d'affronter muto wana funa na ménager déjà ba bilo tatina bitumba ka bitumba pona na kota na terrain na bunda bitumba kitoko na longa quelque chose na bozuina na ba pasi na nganga na longa sko ya boy yo ba yibi sur téléphone tozo e bateza nini jusqu'à preuve du contraire là au moins zo l'accent preuve mo be te ke bazara mo se mo balezate ete kata vidéo sala kiwi na répétition tout comme répétition ko douter pas ko ba neti mutaka ba ko ba peke ye mo mta filmer ka publier we ba nene sindika cha comment ça na ngo ba mi filmer ala nzoto na kitoko akosa sambu singai tozo e bate uti siko to mona ta photo ya busy te boy ata busy ya pa ma munoko bo to moni na nuté avant photo avant ba iba téléphone to mona kité Eliane Binez à côté ki papa alela ki pona papa ce qu'on a likambo ya frère G ce qui Jimmy tisiko yo ba cameraman ne so ba basiste ne so ba ki ba kosanga na lelo ba ke tema na IP crime siko so mona likambo ndeni ezo ke ndeni likambo frère ngo tisiko azaka kuna ne moment ayebo am sou arozo ka mawa abimisi pour la mesure d'enquête
soit quand il monte pour la maison d'enquête soit quand il faut plaigner mon soit quand il bah quand libéré on te faut plaigner mon nat bah pas ça une semaine soit 48 heures pour plaigner mon nat net bo soit les que y a moment mutakangisa que ne moment ma connaît bah on s'en bat après on libère bah quand libéré attends ba que et bon soit que tema il peut crier au sa justice yo mon mwana na ngamo kuna boti na bomi justice okanga na ko ba pe que c'est ngamo poni bokanga justice a mutu te ne ba ke nzambe likolo na se ba juge ya solo pour justice ne suka matena bala très significatif hein tenir no mona eza noir et teme loko quoi bava corbeau et le bara déjà pourquoi ba tenir ze bazoka ka couleur wana ya noir et blanc eza couleur à corbeau et le ba ebele mamu nyonso to mona na se eza ba tenir ba soda ba nyonso eza la signification nango po batu wana ba batali sécurité basambisa na bakonza mboka yoko ka batu wana baza mayele moko ndike ba savant soko kena likamna ndenge akosa bakwesa yo c'est la kaka ya momo aye te malboso ipe krimbale la poma bimisa ba bimisa te likamna eza justice le roi ya momo aye ba ko banana ko samba jamais après ake ko se présenter kuna lundi biso to keka kuna to kela même ba caméra na biso na ça kuna temps tela tata to la taka ba la gomme 9h déjà to za na la gomme 9h na za kuna na ju poto si ça no appelle likamo mais l'en so za ba preuve ta bomi biso abomi ngai ponga nzo ipor na côté papa nazo le la pona papa na yeso après vango ekewa mais même on le la pona papa merci to comme la biso au chité référence de presse ni ya salisaki asi siko nazo comprendre ngo nazo batele nazo lingo comme star parce que mi monde da comme on balanda qui était on a déposé plainte non rosipé le balanda Naomi Bando Eliana réfléchis-nous bien ma soeur, réfléchis-nous bien. Sur les que même la justice dans son basambisi no ba kokité ba benga batika kata. On ba juste pour katalikam. Nasina système parce que sambisa ba no sambisa copine na mo ba sambi kité mati bango ba famille ba tambongo. Wa yana voko. Suka lango ba juge ba bengi bo bima nanu. Bo ke ndeko yoka na bino na alamiable. Soki simbité bo ko zonga awa to katalikam. Ba juste pe batu baza ba ngama mabe batu te oti batime ko so libana ta muso osenga na ba pardon boye na dossier bakati likam oyo ya boye siko parce que bi ka osamba te so ba otinda ba avocat ne ezani ye mono so pipe be samba pesa na pa avocat bo sande samba kitoko pa imamba Eliane luka ba preuve ko Eliane luka ba preuve luka na lubia kota na Google luka ba preuve za na maboko akota na Google bomba ko na Google be te ko yo ko na ba na ba ki boyo so ko ndaka zo kota no océan fe ba ndenge ni nyoko bima na kata océan batebele ba esenga te zo kotele boye na boye oui na yebaki pour nini binezo kotele makasi première zemi ba drogaki est-ce que deuxième zemi ba drogaki azaki bébé nga ba droguer na première zemi na siko bana ko droguer bana kité kale solo ba te poani OK non peut zonga Eliane mama bana siko na tano so yango na bitan pasteur no bimanaye sobo totali kama ki mineur on peut rené kana mboka pour maman ka baba appelle ba 13 ans 14 ans maman abali bakangisi ete na bité loi oyo ezo ou mais appelle na mboko bakala lo on peut za kité atoke peto po minele kuna mona nga peta loi on peut ese pour na poto mona mwa muke ayela copain na côté na kata chambre siko yo bana banda manete boy te passé à 5 ans na 5 ans na bomba secret yo msango kale lo bimisela ngoni zuwa ya bimisela eza zuwa toke tozonga eza zuwa esala Eliane azala bazuwa na eza makambo oyo moka yebi mpona pasteur yango asali yango mbele na makasi bongo siko peso abeta pe bala ya nyoko leka na ndako libala ti est-ce que akoza non Eliane okoza maison ozala mama pasteur ya cité Bethel okoka ko mupende etelo kwa likemba seluka Papa est-ce que ozaki na papa ba mona ki tete mona azana na pouvoir wana te pesa na pe ngaku te le na bede amo mabe ngana soka ka papa wana papa na ko alelisa ka ngai ndenga na kota papa na ko so para papa yo za papa alelisa nga makasi abelela ka bibo yo changa maboko na za Swahili na za bobola ba ko tika ngate ko bazaki mobola ba 20 ba pesa ba journaliste so ba ziango wana ba bana sima likambo ba pasteur baza sima na yo bato balinga ngate ba kotelo ezala bongo yebe lokwa babinema pasteur Moïse so ba ko sanga na pe ba kota likambo ba chaye maboko surtout ba pasteur ba bi monde ba pasteur za monde trop glissant trop glissant terrain ni yo kota
terrain ni ezobundisa mutu on soit disant bikaza faux pasteur a pasteur misala mabe parce que pasteur misala mabe soit kebela bikeko na yango na butu soit disant yo vivre nene est-ce que yo kokoka so bakena tana ndenga butu pour la protection moko to to mo petit siko eloko moko te zaka mama bobe pasteur maman bébé selanga imona nanga ba vente zo soir moteme zo soir parce que lakisa biso mukoni ni ngai na kende ko longo 16e pour atteindre l'hôpital ata ba preuve atteindre l'hôpital ba longo se ba zemeza ozonga est-ce que pas si likambo ko mukoya au moins est-ce que pas si kamé ko mukoya nga bana likambo bana na sika ko kotela ngai lente nga kotela ka papa le la pour la papa tanganga ma miso bitana elanga mikono batala para papa maramela etenga te po lene pasaka moi mabe bosena mutu 5 ans déjà c'est que oyebi bien apenta ba mikinza na misu na yo akota ba toilette misu na yo asana so misu siko oyo bimise bepwani oso mutu boyi nene loko ne ko mingambu ah Naomi Barcelone kota nga boye teke ça ba théâtre no ke ça ko tika ngai bala ye apopete libala ya ye oyo zaki ke ba to officialiser yo na ye oyo business ba officialiser na ye oyo bolingo ezali clip ezali clip ezali bolingo apa ba maka mususu batala sima ozotala bandani kula batateatre bazingi moto mwana nde na okuta na papa akeduka papa vandisa yo tuna emso papa relaxio ba preuve abo nga azokufela papa one ngai kutu makambo elene etali ngai te elene aza mwa mabe nganga papa leko atangisanga ma ya misu yango naloba mpona papa natiaka bamicro mpona papa mais soki akozala na preuve te akonyokola baboti na ye eza likambo moke te te boko ye moko Eliane ye moko bandele ezalaka bien likande bandeli ezalaka bien mais ntango ayaka mono oyebaka nini etindaki ngai tomona makambo mosusu na bandengo na ebande boye epeli moto komi nini etinda ya ngai ntango na ekoka milimo ya bato ya bebisi ke o na sauver milimo na sauver ba âme o na kutaki pasteur azona na muningane mobali biloko wana nyonso pasteur mbala za na preuve nango na frère Mike la mbaye na kati do biloko wana nyonso nalobi na makambo nyonso soki ezaki elena sa na preuve te azomona grandeur ya likambo nde ezokende na mbongo te donc tozoyeba te tokosuka na owa yango bandimi ya momo balobi ke bakotika awa bango moto akoya te bakotika te mpe bazala bamiso bato ebelebele bakosala nyonso basi mpe babi bakoteka mipende bakoteka mabele oyo aluki akomisa otina suka tala eloko oloba te kosilisi émission ngafuna kutana oka na papa kutana na papa merci eliano ya mwa mabe oyebaka maboso oyebaka mosusu elekeli papa nakosala crise soki elekeli ye moto aboma makambo ya motema moto azolela bongo yo kasi mpe moto alelisanga yo kasi makambo aloba ezali profonde yo kote na likambo eza likambo moke te sikoyo oyebisanga ngai azoba sikoyo nazolela butu nde bapreve ne ebunga koyeba nini na justice bakange kaka asali prison na mongo adedommage pasteur wana aza na eloko timona mpe baliene baliaka fufu na ngai baliaka fufu na cuise esuki wana yango namona garso moko asalele banini badirake ba instagram abi ozomona bafi poudre ebele elongi atie soki ndenge nini mais kota neti bafi lokwa beliane aza makambo ebele azotya talon omona lokwa aza so extra mais kende mpa na bango aza ndenge normal ayo kobebisa mitima bala te babandela kotuna mwana bango bien po biso so yebeke moïse akimi oyebi likambo mosusu oyebeka interpol et tout ça interpol soki moto aye asine seke eza mabe ta pasteur momonda la corse na jean ka ya blé eza mabe makasi akiti na kanda lokola ale nzambe abongaka satan na mabele merci beaucoup bilesimbe tokomi na suka émission papa en tout cas papa yokelanga mawa tuna eliane su malamu likambo yango eza mpe nini okena na ndaka papa mpo eliane adresse yango te eza meme ivi mpana bandaki likambo oyo kokende ti mpo eliane bazavi mpana opele bakende kolekisa bango mikro batunaki bango te mpo bango nde bato bamediatize yango mpe baye nango émission liboso eliane asala na bango ezalaka bo apres nsima mikolo akimi aza su na mboko otake na mboka mobo so ozoluka mbongo osenga mbongo yango dans les cas toyeba te so bapesaka esami to bango bapesaka edimi parce que place yango mpe nango bape pasteur moïse soki na ngai nayebi ke nayebi likambo to nayo dedommage moto ndeni soki naza conscient ke nayebi ke nasala mobali te bazalaka nde mwasi na mobali siko banzela nyonso ye aleka na vie dobake bakutaki na bango ye vierge soki bakutaki ye vierge te banzela abandomisa bamibele nyonso to babanda obima nene la azali mpe minere mpo okangisa bango likambo oyo tokotika ngo ate lendi biso oso dimanche deya toza na cité bete lendi toza kuna te bamamoni tosala nabeleli oyoka mawa luka bapreuve yango kasi ti pesa moko kaka tosisa na yo te elena yelanga apesa biso ata preuve moko nono kaka atika nyonso so bayibi telefone ake kofuye malamu mpo soki preuve ya ata okweya ya munoko sikoyo mpona papa te papa aza calme papa aloba nomo te mpo elobela papa no bajoine akosa mpe tension estomac mpe kosala ye déjà estomac ezosala papa batela kimia ngai nazali
Merci. Nga azaka na sima papa ni ya mama ni Eliane nga na bundaka pona papa na ozwaka para papa esili. Merci na suka, merci Lelo Itela derrière la caméra. Ah, eza pasi sombe suka bisanga nde bandi po ya momo déjà za kin te bande ni to sali kama po bat musuba okende dimanche na Betel lundi biso toza kuna te banini oyo koloba banini oyo kosalama. Merci na bino nyonso, on se retrouve à la prochaine. 2020 en tout cas dénonçons nos vivants. Trop c'est trop. Makam.